Bonjour, bonsoir, Nabande Konyon, sont partout, Bissika Bozali. Bienvenue sur notre chaîne YouTube, La Grande Découverte. Et Zanga Yabino Maman Nadej. Lelo Bande Konanga Nazali Boson Abino Pona Rolati Sabino Recette Moko Ezaka Kitoko Pona Rolé Amo. Et Zabongo Recette Yama Tembele. Nabi Ke Bande Kwe Bele Balinga Recette O. Bande Kwe Bele Pi Balamba Amo Naba Fasue Bele. Bamsu balamba ango ya kokalinga, bamsu balamba ango ya kotokisa, bamsu supe balamba ango ndenge o lelo ngai na ngina la Sabino. Et voilà bande koli boso na ngai bozo mona bongo matembele na zana ngoli boso na nga, na zana bepis o nyonso bomoni wana et puis na zape lisusu na mbisi ya kokauka. Et voilà bande ko s'il vous plaît, na bande ko o nanu s'abonner à la chaîne Nabiso, s'il vous plaît, vous abonner, vous liker et puis vous partager pour vous aller décider. La chaîne Nabiso à la grande découverte, au bas qui te relaxe à nuance. Et puis, nous avons toujours un appel à la recette pour nous relaxer à bino. Ba recette mon sou au pou bande comme sou ba yebite mais na yebite bande comme sou ba yebi. Et voilà s'il vous plaît bon la nangai na dike binyon son ndenge ni na osa la recette nanga ya matembele o eza bongo facile pour na kolamba. Voilà. Voilà bandeko. Recette nanga ya matembele. Yango yo. J'espère bozomona nde matembele nanga ebimi. Bomona nga na lakisa ebino nde na bandaki pe siko na komi na suka ya recette nanga ya matembele. En tout cas bino bombo mona commentaire kuti ya kochi ezate. Ya. Matembele oyo eza nango facile. Juste rochaka biloko nyonso na kati otika ngo etoki mwa mke. Pendant 20 à 25 minutes, biloko nyonso ebelika nde bomoni boye. Matembele nanga o nga na oliango na Thompson Batumba na makayabo. Mais yo moko kopone loko nino ko oliela matembele na yo. Nga na koliango na fume, okoki pe koliango na kwanga, okoki pe koliango na makemba, eloko nyonso olingi oliela ngo en tout cas okolia. Et na bandeko nyonso bakozwa okazia kotala nga, merci beaucoup. S'il vous plaît, bobo sana te na ko partager, ko like video. Pe na ba oh non, ba s'abonner te, bo s'abonner. Et voilà, bisous, bye, à la prochaine.